Bonjour à tous. Bon, bon samedi à tout le monde. Donc, bato nyonso bayebi ke lelo eya jour ya match ya Simba. Donc, esika bakongoli boza partout na monde, na Europe, par-ci par-là. Lelo eya jour ya match ya Simba. Mais biso ba artiste toza na répétition en plein océan na Rabat ville, na ville ya Rabat na kati ya Medina na Maroc. Donc, toza awa na général Bobozo, Boko Bobozo, hein, Boko Bobozo awa donc toza na chaise awa. Cap Olivier Lotoka. Donc, toza na pleine réflexion. Donc, lelo toza na rêve oyo eza ka mwa pause tozwi kaka nde ezalaka artiste mwa pause nde ezalaka kaka. Donc, mingi oyo eza te. Tshabola ya musique ya nouvelle génération ezali eza forme avec leader artiste Fabregas. Fabregas ngambo oyo en personne azokumbela mouvement na bayaya oyo baye sika kaka ndenge ezalaka. Donc tosala kaka kombo ya Tshabola na okumbela mouvement na bana mai ndenge ezalaka bana mai baye. Donc na biso baartiste bazali toza baartiste totravaille, mais baartiste mpe oyo omoni ke obetaka guitare, obetaka synthé, oya claveriste, oya drummer, même oza parti par là, soki oye na J5, ocontacte, oye na J5, okutana na ngai. Donc azo na J3, osola basuli esika ngai nazali kokoya. Toza na posa biso tozala complet, mouvement ezala complet, bato nsima tozala forme po totravaille, po eza mouvement ya bacongolais. Donc bokoya na baartiste oyo bozali mpo boya. Donc structure ya mouvement de ezali tozela présence na bino, boya totravaille, toboyi mutu te, boya totravaille po mouvement eza en forme. Bakoya na baartiste mpe ya sika bayebele, boya totravaille po esala force structure ya mouvement. Mais mouvement eza na bastructure nango, eza na bastructure nango nde eza wana. Nga nakumbela mouvement, donc ngo nakumbela mouvement ndenge eza wana na bana mai oyo bayesika mingi, baartiste oyo bozali, boya tosangana esala force. Donc awa toza na Medina, presque torepetaka awa na Medina. Donc mouvement ndenge eza boye eza na partenaire nango. Donc Tshabola musique ya nouvelle génération eza s'occupe kaka na bato ya Maroc te. Ndenge nangi liboso, Tshabola po obeta concert, fo ozela moto ya Maroc abeta bino concert. Biso na minute oyo Tshabola totravaille bongo te. Donc partenaire ya Tshabola, bapartenaire baza na Londres, site pesa ntango na Londres, émission pesa ntango na Londres, mama Charlotte Pigeon na kati ya Londres, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, Suzy Lovely, bapartenaire ya pesa ntango. Nalalaki, nalamuki, nalalaki, nalamuki, namoni mama Charlotte Pigeon. Nayebaka te ke na famille nanga na Londres. Ndenge tolobaka, tovivre na mokili sans chef, mais nakutana na famille nanga na Londres, nabosana bango kala, nzoka na famille nanga na Londres, bandeko nanga na Londres, mama Charlotte Pigeon, famille nanga na kati ya Londres, ndeko na ngai. Donc esalinga soki mama, tala kaka famille. Nazalaka liboso koyeba te ke na bandeko na poto, mais lelo na comprendre ke nga na famille nanga na Londres, mama Charlotte Pigeon, mama esika ozali, bambota to site pesa ntango, émission pesa ntango na kati ya Londres. Bolanda boboyo émission monene ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres. Kala te bozwa featuring na kati ya Londres, featuring ya orchestre pesa ntango ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, bakobeta featuring na Tshabola musique ya nouvelle génération na Maroc. Mouvement eza structure, toboyi bamusicien te. So oza musicien, oyembaka, yaka. Soki obetaka guitare, yaka, tosangana. Mais structure eza kaka te ngambo nakumbela mouvement. Okokumbela mouvement eza likambo ya ancienneté, expérience, doyen, yango tozoconduire. Donc mouvement eza nango posé. Jonathan Male yebi masolo, Jonathan Male représentant mouvement ye masolo, Chiko Male boyebi masolo, Tosi Male na kati ya Paris, famille Male boyebi masolo, Katumba ya Bozika Baski parjuré ya mokini yebi masolo. Donc Stevie de Londres, chanteur ya mouvement, TMS aussi chanteur ya mouvement, Cardozo nakosala bino te. Donc nga moya Jacqueline naza awa, Belo Pita esi le prix ya bagarçon, maître Dasi na Ntonga, Trésor Mvila, Chilorange Chinois, kama makomi Nzambe mpe nanga protocole Matwala eyi masolo ekende masanga Joel Mantefu na kati ya Paris, Christian Mwanza Bielo Tonique, mokonzi ya Grenoble, masanga Mantefu na kati ya Grenoble, Joli Sufera na Paris yebi masolo kaka nde okende, Hélène Matsanga yebi masolo, Aisha Mpemba na kati ya Grande Bretagne, masanga Wilio Ndongo yebi masolo kaka nde okende. Artiste ya bino yeyo, tozokende kaka masolo kaka nde ezalaka. Donc masolo eza kitoko po makambo eza likambo ya ancienneté, expérience, ivoirien, comprendre ye atosebi masolo na belo pita mosu esi ya bagarçon fwana Mateko ayebi masolo, Emani Mateko ayebi masolo. Donc mingimingi naotala na bino, mwasi nanga Jule Mbati yebi. Naotala président Venance Matsoni, mokonzi ya Sale, mokonzi ya Lyon, président Venance Matsoni, mokonzi ya Lyon, chef coutumier Malando, Aimé Lekope, hein, Aimé Lekope garçon noir, Jean Oititio, Yebi Masolo, Rafi Mokoko, Yebi Masolo, Adjedje Magloire, artiste ya ndenge oyo bosoutenir ngai, kala te micro eketambola partout, bokoloba selon artiste ya ndenge akumela mouvement, donc mouvement na biso tsakola mosika eza tosala kaka kombo wana. Donc eh, toboyi complication kotiakwala elalaka nango nga na jiku na bana mai bayesi batola mosango donc tola mosango bongo toza na structure na biso toza nango quelque soit oza artiste oza grand artiste osi participala soki oye biso toza na mouvement ya na structure nango okoya okuta structure na biso biso toza pas de complexe. Donc bobanga motu te eza danger, eza danger. Mouvement Chakwala ezalaka deja, eza na bastructure na yango. Atoza musicien ota ya étranger, toboya yo te, tokoyamba yo, nayebi bake mouvement eza na bastructure na yango. Président Gilles Malewa, président na biso sikoyo na bamboka to emiseki Stéphane Likoma Cap Mampe mpe yango akokowumba temple idéologie kaka yango ya Chakwala tokokumbela nouvelle génération. Yo zwi na yo international, biso nouvelle génération. Ndenge mpe na biso Didier basala na ye ya ye mopanzi coton d'Afrique, biso toza na Sylvie Kabeya, ba CMS, ba Cardozo, babiso baoyo artiste libasana joli na ye masolo. Donc mingi na bonzo eza te po mouvement mpe eza na bato yango bapesela masolo ya mouvement. Nga naza na leader, naza artiste, donc baprogramme ya mouvement eza awa. Nalesela bino awa porte parole principal ya mouvement yeyo apesa bino baprogramme bino koza ya l'étranger mpona mouvement. Christian Manzabele oyebi ya bili mwene na kati ya ya bili mwene vrai tika ya bili mwene yebi kaka masala kofi kofi da mukuna papa de foyer yebi. Donc ya zible maître Rouge Poutine, porte parole principal ya mouvement yeyo apesa programme ya mouvement ye ezalaka mouvement na artiste na koyeba te ye Christian de Londres nalina bino bapesi ya. Bonjour à tous, c'est bien moi, Diroulou Krishna de Londres. Donc, toyosolola lisusu lisolo ya Chabwala. Chabwala ezalaka nango biso tellement toye bato oyo mpe toya na litoi, tolingaka makambo ya musique, toye lisusu tosolola lisusu makambo ya musique tellement eza Chabwala nouvelle génération. En tout cas, tellement toza ba amoureux de la bonne musique, tobeki tokotika ya Jaki te mpo tozala na nsima na ye. En tout cas, nabengaki journaliste Pegi Bolombo, le grand journaliste na kati ya Maroc oyo, tout Maroc vraiment endima mpenza ke Pegi Bolombo ye avanda na bango. Mon pote Pegi Bolombo, le grand journaliste, esepeli komona lisusu. Bana poto, makambo nde yango oyo toyebisaki bango déjà. Makambo ebandaki, balobi Chabola Musika nouvelle génération, bilenge ya munda na bato te, po prochainement tokozala na bango, tokopanzapanza bambote ebele. Balobi na Fabrice Libasana, leader. Nayebisa, toza biso na misapi na biso ya talo. Playboy, bana poto, Playboy. Bocliquer kaka, bopartager po basurprise, bamiracle ezoya. Pegi Bolombo, je suis en Galliano, balobi adila kese John Galliano, donc ande ezalaka. Nayebisa. Koko Bobozo général, Koko Bobozo. Non, général. Général, mon général Bobozo. Aza lion. Mon général. En tout cas, nde kaka bana kopesela programme ya mouvement na kolobela. Mikolo jeudi toza na répétition na Océan. Tozotala mikolo, actuellement torépété na Océan, mais tokotala esika oyo baartiste bakosangana. Tokozala wana comme ça na J5, kota fondation wana. Tokozala wana na banoko mpe na bayaya ndenge ezalaka. Tokolouer ma place moko na fondation wana, tobanda barépétition na biso samedi, jeudi, biso nyonso toya wana liboke. Balobi Fabrice Libasa na baœuvre azosalela bino, fo kosepela nango po aza mwana mboka, abeta déjà na bakini, aye na Maroc awa telemo eza ya makila, abotama nango vraiment makila bachampion. Ayembaka lisusu bien sans exception. Oyo akoboya vraiment ayosolola mpena na ngai nde naleka na caméra boye po c'est bien moi le porte parole. Balobi lisusu le porte parole le plus frais eta biso na ye nango na ndenge azindoki na koyi manager. Donc kozala bino calme. Fabrice Libasa na Jonathan Male, Jonathan Male, masala na ya Chango lebiselako mokoto koleba bongo baoleka basambaki déjà makambo yango. Yango oyo balukaka oyo nga sapeur nini, mutu na mosala mosala na yo eza teke. Soki oza maître, okoma sapeur. Eza teke soki oza sapeur, okoma musicien te. Bouleversement ekoma zanda, bangembo basoso bantaba. Oncle de l'As Elombe, oncle de l'As Elombe, trésor village d'Orange, gouverneur à Rabat. Vie na ngai Koko Bobozo, Koko Bobozo, Koko Bobozo, mwana Fally Bobozo, mwana General Bobozo, a confirme na kati ba mboka oyo artiste na bino yeyo. Kozala leader eza makambo ya anciennité, experience. Bokondane nga te, eza foti na nga te, nazalaka dala boye nazalaka awa. Botika biso na boule na biso, boya na ba faux boule te mpo bo décourager biso. Botika biso na ba boule oyo eza nango, bino boya na ba boule te mpo bo motiver biso. Donc mouvement etambola na structure na biso. Toboyi ke yo oza mosika osala biso ba calcul oyo biso toyebi te, osangisa biso na tel, osangisa biso boye te. Mouvement eza na ba structure nango ezalaka. Toboyi musicien te, atouti à l'étranger soki ye tokosangana to répéter. Mpona ba collègue ba musicien oyo boza awa toboyi mutu te, boya mouvement ezali, boya tosangana mais structure ya mouvement eyetambola. Artiste yeyo Fabrice Dibasana na kati ya Maroc eya likambo ya anciennité, experience. Jonathan Male ayebi masolo, Katumba ya Mototal Baski, Kapo Zuri ayebi masolo, Guy Atosi, Rishi Lukuya ba garçon bayebi masolo. Joël Mandiku. Parazuri ya premier fils, Parazuri ya premier fils soda na Kauki. Bino kaka bana mikili mingi kuta ezali Joël Mandiku yebi masolo, masanga Joël Mandiku yebi frère. Kapo Olivier Mozora yebi masolo. Donc Chapal yango la nouvelle génération eyali ya ancienneté, expérience. Foti na nga te. Donc mingi mingi boulot toloba moke. Jonathan Male yebi masolo. Donc bozwi ba programme ya rêve. Chico Male, Etos Male, donc famille Male bino boyebi masolo mingi eza te. Chapal eza forme. Donc eza makambo ke toza na mposa ba musicien boya. Colette